enregistré, je fais le compte à maman. Nazine Obaki au Leka pour mettre un peu éclaircir la lanterne ici, parce que tout le monde a déploré que moi, Sinayo, ça vraiment. Le terme a bien envers Bisso, ça. Mais quand je parle, tout le monde donc c'est ça. Maman linga qui a eu assurance na monoko na yo moko ndengo lobaki. Enfin, position na tika yo molo. C'est à dire mon ezani. Maman. Amoni eza boyo za mona nangayo. Mosi na yo mpereya. Na tiaka ye mo bandite ngai na jwaka yende na pasi ya mona mosi. Kasi na ko kamaro kanina ya koti na libala mpe. Obe bulu yeke bulu ngutani mbamaka. Na yebite likambango nini to wera naye. Na buti pe basi te oyo bakozate akei kuna seme pisa boro jo aboro pisa mayera mba. Na bino bosa kango te. Butungisa kayete da kosa ye wana zande mutakarisme. Zelemi na loba na koloba te kasi sika grand na bango azali bakozanga mpe na koleka komela mai te. Na bakuta ki pese majoramba te atire biso mwa biloko e janga kampete boni semelo ngwana ngai mwa boro moko e janga kate kasi na jora kana mpasi mingi na moroko ya waya komba na jora la te. OK maman. Moi je pense que la dernière fois, excusez-moi de prendre la parole par le pied. Il y a le bis qui a fait ça qui même pas là à pour faire même pas pour vendre la bande. Pourquoi moto jo bengana ka moto te mota ba yamba kana moto ko yamba. OK maman yo manka qui respect parce que il sait qu'il vient yo singa ya tata kutu ya koloba bonjour te siko tant ko manquer ou ta mota jo yamba ka yona pas bima maman d'Acosta Jérémy pour qu'il y ait paix entre Bino Naye parce qu'il y a plainte de part et d'autre il y a ça plainte que Bino Bozo manquait respect et Bino Bolobi autre chose et pour na kimia ezala c'est que Vandisa Bisso ya non c'est la confrontation directe. Soé. Allô Soé. Bonne ma copine. Ma copine plus. Bonne. Bien. Vous allez bien? Si, il est là ça. Na vai na. Musu kizalio. Na vai na ona lembi. Ono nena kimisi. Soki ka ba kamara le ba ye. Bonne. Bien yo mama. Vous allez bien? Toza bien na ngola nzambe. Ngapi nazabe kana ngona yemo mukuru wa mboka. Bonne leçon. Bien. Na ngala ngala lokutuna kala boy. Yo ba nango zo bimisa ngati. Yo ba nango zo bimisa ngamba mona na kiboy ko bimisi na yo mwa mwasi na mwindu wana. Ngabi. Kayibi na bimisa yo. Pomi jande muni ye problème na ye. Poser na ye zaki sensible. Kwa na tala kesoki na rate poser wana izali kula. La raté le moko ya pas sur kusanga so 15 jours. Oh, projet est sensible. Il est sensible wana fona zuwa. Ngala nde fa ina bima. Sasa mona bimisa na bimisa. Na sire ki ona yibiti. Mene na bondiri ya moko mukuru ndi alubi nga te. Poser na no busu. Teme kosala bongo te mama mutu déjà soit bien oublié wana obima makanisi. Msuposoza usoso nini. Uzana binga kabilo ba makopi privé. Kasi na zo ba pamba. Beaucoup de joie. Vous savez bien, naza opona bino. Okuzwa mama nabosani
obi camarade na biso aliaki avant o lesa o ausolia wa oh nani obi ke ba escroquer mbo osambisa te kasi ya afandi wana tokomi moto wana toza baimpoli toza manquer respect biso tomankaki respect c'est pas grand frère ya aza wana alobi mabe na mpona kimia ezala j'aurais souhaité que bova na bino na noir s'il y a un petit problème bobenginga soit au moins tu passes tout le temps au bureau au leki na bureau ozwi quelque chose pour maman et consort nanda kunaye boya kanante pour est-ce que ça pose problème nga na obandaka koya nga na obandaka koleka et s'il y a un petit problème vous passez au bureau boyebi bureau très bien hein s'il y a un problème pour na maman ou quoi que ce soit boleki na bureau et besoin nyonso bozana ngo besoin donc on a monaki malamu na loba yangwana parce que il faut to kimia de part et d'autre na boyi bokende kuna o afinga kibiso ngape na koya awa boye o baba finga kinga bo cha mutu na ngana kati ya mulu pardon ya d'accord pardon omoni décision ozui fako benga tanga ine da Costa oyebisi biso na place ya oyebisa mama et ça lini mikasi tezo ndirozo peksa na mama wa botu oyepa na yo mais oui yango na lobit vieux yango na lobit vieux mais écoute da Costa na abandonné binote na abandonné binote na lobi nga na robanda koleka si y a un petit problème vous passez au bureau moi ça kaboli biso kasi akaboli biso na quoi ezenda kwa grand frère na biso enda kuna ete tokende biso mibaye na gabi kotika ye pena na lopango boye bayer pena bimia bingala ko lopango tomoni pe totuni pe bato abi wi aza na ye kaka ndeko na bango ayaka yaka na vandaka wana te babiye ko lopango obiki camarade biso zimbongo apese bonjo ande escroc akende bo babi bayebi ete azaka ndeko na bango kaka bandeko ka famille aza ndeko na bango te ayaka kota ndeko na bango ndeko na bango azala akuna kasi yango mona yibisaka bino ngai mutu na zobonde ngai mutu na zokuta na mama se ko bondela bien te na bondela ki loko jani ni bino buzuluba tant na zuluba na ibi loko ni na zokutana insistance ya kuluba ndi o union soit ya wana likemba pesa projet apesa ki projet ya solo te lo ba pesa projet mususu nga osoka yisenga projet na yeke ya mabuibui elinga otabuite mais ya pesa projet mususu ake kusamba ka mususu donc aloba ki vérité te c'est que aloba vérité soka yibisa nga mutu na bondela nga mutu na mona ko na zo mona ngai so na zo na bino so sana insistance ke ngabi ndengo yibu pesa projet ya solo pesa Pas un maman la boutique. Il y a un moment où ils ont un projet dans la Turquie, n'a pas changé. Maman n'a pas comment qui projet dans la Wana. Comment qui déjà nani Naomi penda comme projet dans la Turquie, n'a pas changé dans le projet dans la T. Donc Turquie kaka. Na téléméliwana. On dit dingue autour de la vertèbre. Téléméliwana. Non, on dit vertèbre jamais. Jamais beaucoup de parce que il c'est la vérité. Na tika na ngona na sa na ngota 2 semaines na tuyibisa bango. Ngabi alubaki ya ye yo moko utala azaka na Turquie kusanja te. Bon kanti ba utino ngambila mutu alingi Turquie. Atika kana Turquie. Atika kana Turquie. Soma bilo wa conteneur ne ya kaya. Ba conteneur bandu ya conteneur ndi conteneur. Mama copine nanga moko naza copine nanga moboye Belleville. En tout cas tout cela il c'est que en tout cas tout ça la likelema na biso eza bien vraiment mutu biaka de kuneza manœuvre te oneza mutu fa ko na fin du mois ba meme oti ba les 15 ba les 20 kuna mambona ezate kuneza stormi les 5 mamango na yo di jour que obala biso nyoso la takiti biso bana so bali ozwanga oboko langa na vendre soki nazaki na poto est-ce que na boko la côté na futi la classe mambo soki kota ve mambo soki kota Soki par exemple nazoki imitation écoute soki nazoki imitation na ke Katanga to na ke Goma to na ke Bujumbura to Bukavu tonga to sola na téléphone na yo likambo monite suka likambo pikisa nanga mama likambo koleleza wana yes Léa t'interdit biso to comme normal faut maman Léla qui est Léa? C'est une simple femme, le Bokobo non, c'est ma femme. Oui, mais Bokobo la mère de mes enfants. Mais Bokobo y en a pas, je peux moi c'est elle n'est pas la reine, c'est Pena Yango. Elle est la reine de mon cœur.
Oui. Oui. Maman likamba kolela eza wana na bwaki yo te na kobandaka koya s'il y a un petit problème. Jérémy aye na bureau oyaka kozaba bafrère biso tokola na bureau tokokutana na bar na restaurant maman Joëline sera outil internat akoya awa akoya kotala bino après on rentre qu'est-ce que Là c'est pelé na si batu belé si belé ba komesa belé pena disi bango okuti na ngambela ne tout maman loso ba koyibiso polo binga nga mama yanki para muku kumona ba yibiso mama loso tout ya biso nyos tusuma ba yitu tsema ngambela on a yebisa ki epet azaki vraiment intéressé lobina nga oui yepe azana besoin akota likelemba. Parce que ya lobi ndenge ni akota ya kuyate tout solo ya tempa mo kapete. Aoya na ye menga fa ina na sola na yo. Aoya na ye ba projet na ye mo ko ya. Singa sikoyo moni ngabinde zu yiva ngai. Ngai lo na ringaka sukuzi mutu. Aya veringa to vandi tu solo di mbunju Mama boko solo la nga na lié déjà ko yebiso parce que le bayi ke non mutu soki ayena mutu ana pourcentage. Ozo comprendre. Ya mo moni na ye pona yebiso déjà ke non copine nga zo ya kokota. Aya azo ya mama zaka na yemi ndondo teri ke bisa wana me poser kaka. Ulu ba poser vena uti na mutima na o. Mama wana boso. O jusala. Tena tulu ba kaka fuko yibisa ka pona mutu ko. Ayebi na yebisa ke mama biso likemba lingaka mutu fa lo ba projet na ye. Parce que ya kotso oza na projet te mo kotso la likelemba. Exacte. Non maman. Nangai mama. Non maman. Likambo yo mona kisuku likambo solution na yo yango wana. Bongo te ndengo zoloba wana mama. Bongo te na lobi bongo te. Ce n'est pas que na longoli bino na mutema nanga. Tu es resté, tu resteras toujours ma maman banda lelo ti mokili okufa. Na lobi pona kokotisa kimia. Pona kokotisa kimia ke ba plainte ezala de part et d'autre yeku na zoloba. Maman. Mama. Mama ngana obanda ko ya ngande mwana na yo. So vele so koi. Biso to memote. Le ya mema yo. Tu sais tu pèses combien vieux? Tu sais tu pèses combien? Donc biso se ba bengi biso ba bive na grand frère maintenant a koi. Donc on doit se dire que oui, le ya mema vieux. D'Acosta. C'est pour un temps. C'est pour un temps enfin que kimia ekota. C'est pour un temps. Omoni amona ka lokoza ba vision mike na ba vision puis na vision na uyimba ya mbongo ba mutatu muna dibusu donc on a ça makasi mama osala penda bien oh bu changer bato ndotala balobi o ngabi to bandaka mona mwindu nduka ngabi za mama kelembe zo sunga ba mono meti ezo sunga ngombe ba koma kali kelembe ba zo bikaka na mati na zumba lupang ata lupang na ngana po isuzi na mai nani ngane na bakse mo mususu le père a dit mon toit a continué la même année na mai le père dit que ndam na pati si la nani na teka ngona matali kolo ngande mutu na dia mutasuka yo mtolia mama to topema te soka ilikembe si gabi to continuer bala mo so ka isiri ale bandiri lisusu kasi bon bien maman merci na sebi na umie ojuka makamba zuba te mutu sika koti ifaki kutazo akayanga kwa makamto zolo sati za bien te na mbeli ya lizana na grille Lidi a dit, il y a une élection. Merci. Bon, Naomi, Adi Bizi a dit, il y a tout le boutique en Ndako. Tout pour ma pointe à l'oubi, ou coûte la boutique ou Siri. Ah, il y a une autre point à fournir dans cette médaille. Zolo babongo siku lingi nga na sani na sani nyo sanza ngomba na ngapesa anga siku na kilupa suni vina o sipa na sani nyo bona usani na sani via mosa libala yango wana siku mapona mosa libala foza la na économie mosa libala koza maboko pamba ta yo mo sali balo sana économie to zela ka mobala pesa yo suka sanza mobala pesa boso problème moko ko na famille no bu o sani so bala gena mo salo bia sana mission de service o zela no senga e oza jololo nga mama na yo na zana kacha bikelemba o to ulia ba $50,000 $50,000 na ebisi yo ndengo za wana
il faut ce que monique aux ano makasi na mombongo te okokano ba voyage tous okomano pe une grande femme d'affaires kotali kelemba makelemba zo sunga mokolo kolia mino epanza neti ya koto et puis tango zo kotali kelemba na ko ebisa mobali te ezala secret na yo moi ça za kapena secret na eti yo kasi nyoso ba ebisa ka mobali elle c'est bon yo mtondo pesa bon na zone zombongo Maman tayo mo ko bosko nga ko tike mabana nga ebite. Siko wono ningo salela ni femme soumise. Non kasi ye mto pesa nga mbongo. Ko si kelemba fana ebisa ye. Potomba no singa mbongo na ndozo ka epa na ye. Leya oza mwasi. Obotami na mama ya misuga. Obotami na mama jololo te. Obotami na mama ya misoga. Ndenge oza na ba pesa ko argent de poche te. Apesa. Ebongo sikoyo. Nengo zana mo ba besoin les akama chérie na besoin bonana ba pesa ko ba mbongo teke na kende na nota sala provision na ndako sala kate kende somba boyanda ko somba kate ube ya yo moko osomba kate asomba mama ozo bomba tiali kelema like mam chose aka par mois et ça chaque jour te kangi sa kambongo no tu fin du mois tu $500 $500 par mois tu chaka 500 Olio fana kaka so ba yeka ko sone china wacha 500 ngana olia combien to so lia ba 50,000 zo kate boye yo sana oni wono zo tuna likelelo bozo tuna mbwa po tuna yeke mama kuna yebi yo ndengo yebi ngandenge na za gaboe eza makele mbate le ya fosa likele mwasi ne likele mba lelo likele mba yango muteza na tamba mozike dinda ba mozike sila lelo makele mba muteya na tamba mwasi likelemba mwasi azangi likelemba kolala nzala po kote mususu le mususu mobali azosombelo elamba te 1 mois 2 mois 3 mois metango yo olali likelemba na yo boy osomba bijou musuku to mwa pe na mpasi oke kuna sombi terrain na obi ko sexinga makasi obi loba moko nazo comprendre ote mikolo Paulo banga ozo bitanga so obi o papa pesa oti Dubai yeso abengisi ba mbali papa bino bo se papa mama bengisi bino posé Tant papa t'a dit ben ça va mbali bino ba basi mo yaki bino zaka lendo minga mama bengisi ka bana basi merci papa pa obengisa ka bana mi bali mama bengisi ka bana basi bon c'est bien bino tu buzanga na mkolo moko le 8 mars Cécile bongo biso papa ko bana bengisa ni biso chaque samedi to côté na biso c'est là et sur aller makasi mon chéri tout solo mama c'est important ça na biso bisou na libandi wana mwendo kwa basopenga mama lili na moto salo na yoki on tina misape makolo salo oh c'est bien n'importe qui choué lona mtikomba kwa banya huyo na boy ta so bandika makamba osekanga na boy na biso déjà ça bon auto mon pépé so kisha sama na route tosona kina ba Lisa ba kamara na ngati Lisa na Gabriel noki masona ba ona landi tina mona vraiment intéressant cela iko mukota mambo ba lisolo yani lisolo na bango na yo kiango ala sepeli na lisolo ni bakoti bala ndikelemba mo bakoti likelemba likelemba sikondo na yoka ba explication na bango na de ba ota likelemba sokolie Mambon ebele biso toza ba problème ba situation to passer na c'est très difficile bébé ngana réfléchir so to kotili kelemba wana et permettre biso to réaliser makambo ebele o toza na besoin baby surtout ya libala to yo kotali kelemba be komi tuna so to lia o batonso ba pesite chérie non maman abima isa maman ba société bi manki awa o tchesa après c'est men ko gumbo trami de sa to suka ba pikanga Bat bakena tongo fermé. Ba risque ça na ba banki musuku te kanga ma kena ba mbonga bato. Ba risque ça na ngote mais oh maman wana sa maman moko boye. Maman babi asa tellement maman mukolo. Problème nangeza ko. Abanda li kelemba na kala. Yokanga. Problème nangeza question ya maman. Tolu kama ba feti comment tu zo ba mbongo pour s'il te plaît chérie. Ma comme ça m'a compliqué. Ce n'est pas question ya ko compliqué. C'est quoi alors problème nangeza li Tolia batali boso alors. Ce tolia batali boso là ça marche. C'est sûr que tu as eu des marambali qui banane et bazana combien bazana eu bien un retour ndeni ezala oye bien c'est vous autres mais c'est bazana combien on a nombre il faut d'abord que solo na mamango ko benga ye to solo là a expliquer biso comment ça se passe pour que tu contact na bango et on salo bien
tala net au moins pas bloquant on va payer mon achaki doute quand ndenge yo tie doute ça a raison mais tant on a mon qui va compter les mots 10 20 30 40 50 000 puis ah bon na tuni esiko ni chimbongo ebeli boli okusana ngoni ponge sala nga vertige abina nga mama top sana kimia ndenge za boy nazui démarrage nanga ya ba conteneur na kokende Turquie po mikolo Turquie mtekangi masolo akeso mane ba basket ba body ba robe ba pantalon ba ceinture ba montre ba lunettes et tout ay ma top na osala ba conteneur et mati mai nga na ye nazui avion na zongi nazui démarrage à vimba la moko peut vie changer kapi azana raison c'est que moi na nga zo la pongi ozo yoka yango ngai pe na ye kofungula yo misu kota likelemba $500 par mois toza ebele bato misu baza ba 3 mitu misu bakoti ba 4 mitu et ça dépend de la possibilité à mutu bato mitu moko lokola biso ba pe to koti to bundaka ka so ki tozwi ko sepela kaka oza koyoka ko fanda ngebele boite na kati anda kwa libala so na koti de mitu on olie 100,000 o sepeliti to sino koti de mitu to wa boso na mais ana mokilelo ki chasse de bio ki chasse tangi yo yembeli ba musicien so ba yemba ite ba yemba ngate mama na ebisi yo mutu so so ka zwa lingaka lokumu fo ba yembo potika son esa la kabongo yebisa ka si mama ngo ako acha kotisa ngape akoti so o mama na to yebana mwa kala na yo kana no réclamation ba tuté o amelinga mama na bandi mama likelemba kala likelemba na wana et puis quand il y a ça mama likelemba ba changer raté bazala ka so basali bazongel ye ka mama likelemba babana ka bambonga mike abetelanga lisolo babana ke ko liaka ba 5,000 bazoma ta komi na 10,000 donc bafona bango soki mati bazoma ti ba yoko koma na 50,000 mama yebisa ka ko tsanga de mito akoti so déjà akotsanga de mito il faut ça la ramayele mwana ngai akoti naza pe na mwana te mama faut ça na ngai pe mabele ndiko tungela malembe mibali baleka biso na mayele ta mosusu ko komona okoyeba te yo pe profiter na ona époque gouvernement na yo faut yeba ko diriger yango eza bongo mais demi tu nanga mama bachanga ko tasuka balandisa ngapi na ko tasuka kandisa ka 50,000 bala moko mama wana okena no na sombe joeli nanga ta pango oyo okay Dubai osongi mama ya liboso na olola mbona sombe mwana nga place na ye we ko tika ndina bwana sengi na senga Serge jusqu'au no bana commerce o bana commerce et puis le samo ko ipsa mbai no te na ipsite ko ipse manga malike bato ipse poani et puis tango lia pe ko ipsite oh pa fuka na yo ozo saba business no mobile e bakate oh lika biso fo mbala e banga na kena o kende nini na kena ngana ika ko fo leti te bon au deux transport parce que c'est que moi je vais éviter nombre wana eza biso pe to bakisaka na kati ya nombre wana pom na biso ezaka nde mbongo balesi ko ya biso pom na ngai pe yango biso pe to kolia ya bango te bango balesi ko ya biso eta ba bimisa te obinezala bako bimisa te po nini ngana biso mama na mama même na la police abi oui je reconnais na ça na mona bango na kofuta c'est fini longue histoire c'est vraiment sérieux tokota s'il te plaît moi to koti nga koti mutuma we koti mutuma to sala kwa 2 mitu mbongo na to kangisa ngo permettre biso to sombi ba biloko mike banzonga ma famille to sombi ba maputa mama ba veste papa ba sucre ndeni ba sombra ba super wana tout ça to kangisi to préparer libalati on nga ndo fanda ka boîte yo mo ne suis pas na fandi ka bona lambeli ka dozo ali liko nango belle vie tout ça pas liboso pété to ko fanda boye pour to ko simbongo te libala nde to vanda boye kasi moyen ya wana auto zo mbongo facilement ya wana kasi bon tu vas arrêter compliqué pourquoi tu compliques ils appellent ba babala ba on na kati libala so était fait pendant na libala mais ingana yo to zana bolingo et non libala siko yebisanga to fanda ka ndo to fanda to boti mwana mwana kufi o balanga te na o fanda ka boye c'est d'abord l'amour oh faut honorer quand même kasi c'est d'abord l'amour. Je peux t'honorer, mais arrête de compliquer s'il te plaît, Omar. Accepte seulement ton côté resté. Non, ton soin là, c'est pour la Likélemba. Mais je vais y réfléchir. Le temps, il pose ma précision. Il y a combien de personnes et ton lien, il faut que je modalité parce que quelque part, ils ont contrat. Ils ont close. Chérie. Ton lien. Non, lui, tu as mis une balle. Si tu es d'accord, on a c'est ça, non? Si tu as mis une balle. Tu es possible. Tu as mis sur la main. Non, tu as mis une balle. Tu as 250, 250 ou 500.
Tu comprends? Biso toza à demi-tour. 500. Tu comprends? Toza ebele. Ce que tu lié, ndenge na banda ka tisona ba ba loba, bazali bazana ba 20 personnes. Ça la calcul. 250 fois 20 et puis ça biso combien? Hein? C'est ta machine, t'es. C'est ça, c'est 5 000, c'est 5 000. Chérie, ma balle ça m'a 2500. 5 000. Ma balle ça m'a 2500. Si tu as vu qu'un bon on a bas et si tu as ba faire partir parce qu'on n'a pas besoin de ça. C'est juste un conseil. Comment il va la baloba? Ce qu'on va la moitié, hein? Ce qu'on va la moitié, quand tu vas faire partir. Parce que il peut se valeur. Pour les capitaines, on dirait la contribution à bala nae. Tu vas bala pe moi si monter, faut bala moi. On est même marqué, on attend les lots, bala moi si no yomoko. Tu. Oh yo rabiste on yo mo mo ke bala lo moi c'est pas contribuer pour na. Yango zo mo bato ba bala basi na bango bango a comme la moi ça neti a sombaye. Il faut bala moi si famille na yo. Ba sangsi mo dot ba famille ba ke ko bala moi si. Na boy ko sala ngote, bo bala nga bo ngote. Ndemo na basi bo poli na boy. Ngana boyi ngako bala ngayo moko obosani tant na gangi la kayo mtel boso boyi ta sia ko boyi te dans le sens que ndo yo kenda no mo vitina no nganga na miso neta na miso na ba ndeni yo solo maman sala ni no azoza mama likela mama na avezu azimbo mama sala makile ya bomba ya batu makile mbabata likelemba pour que monsieur mabobo ne sait pas mtoza la paix quelque chose pour ça peut perturber à la possibilité ozongisa faut tenir compte de tout ça aussi. Donc on a rien à quoi parce que ils appellent un sacrifice il y a belle vie et il y a rien aux gens les sous pour nous le kutana awa et là on y est sali penza que moi na kufa qui otika na nuka na libala ngo oui je sais au lit mobile no peut-être peu mobile no lingio c'est bien mais pour ni to ko ko zonga au sali procédure normal pour balani aux appels honorer. Eh ma fille, pour nous quatre babilons, monsieur, il faut comprendre que les appuis vraiment spirituels. Dad, et si tu as demandé un message qui, quand on a profité, un message est déjà dans quatre balles, donc tout ça bien on balle nangai, tout là muka. Donc ça c'est mon sous. T'es dans la c'est mon sous. Dans ça c'est mon sous, mais tout ça quatre va préparatif, mais belé, tout ça programme, projet na biso, tout balle na. Mais ce que yo beaucoup balle na c'est besoin pas na. Vous en avez bola, s'il vous plaît. Vous partagez même lui. Ndako na yete ndako na biso mbale. Ndako na bino OK. Ah. Belle vie. Oui papa. Ndako na bino. Non en réalité il y a ndako parce qu'il y a na bali. Utakola appelle le zonga. Tu comprends la part des choses. Biso mtoboti da mwana mwana kufi na zonga ndeni. Ya bomo écoute bazonga. O bana bomo. Nazo pexote libala batinda ate. Boya tolinga na ça déjà maman la fois passée ton nazali Belinda ma fille belle vie c'est problème on a comme moi on a bon azong ça replace tant aux aki moi tant maman benga autant sous belle vie au fond na bongo soki lelo aux sous zen ce que procéder dans les balles au bala na zen et puis projet na bineza na éviter boyokani bobala kan bozela mwana nanu ay bozela nanu bobala ni sima bozwizeni libala mo ezala kan je ne sais pas c'est ça mina gravité likam dali tout ça na projet zali ngana mbana nga to kanaki parce que mbongo kozongo du coup maman boy ko préparer mariage eza adebuyana ndia ngoto kanaki ngana na proposer ki maman mo bo sala likelimba. Maman loso asala likemba maman kolo pena responsable asala likemba nde to kana biso mbale to koti likemba na bambongo wana tant to récupérer et permettre biso to somba ba bilo ndete banzunga ma famille après ça pe mbongo libala nde to kana ki donc to za na kati na likemba batpe baze bele maman likemba ngo so pe linga ko to kota no papa pe na ebité ezaka pardon likelimba bate bele baza na kati ba responsable ba miso sala na ba compagnie ça alma kelimba ndete okana na Omar
Comme ça, bon, tonton Zouango, tout ça, le projet, les balles, tout balani, tout fan est très à l'aise ici, non. Il y a un zone, non, tu la fan, dans le quoi, tout l'un des mambali kelimba, tous ensemble, non. Mata Pibino, par exemple, basé à mourir, attends, mon bout, ouais. Vous avez un goût penza et Alix. Moi, était. Oh, il a un tamanette. Je peux pas. Regarde, Kassavou, regarde, il y a battu ma balancer en moi. Ah, mais Kassavou a sali 5 ans, Mobutu a sali 32 ans. Image à Kassavou. Elimwa qui penza. En tout cas, maman, papa dit qu'elle m'a vraiment. Naisa ibino lambo na olemba bino tena bano ya ka na batu na solliciter sou mwana na ngai. Ah bon? Andimi okota. Mwana yo ya moi si abala na déjà. Pona mona gena ndako libala naza ka malili ngite chamukanana. Na zoko tsoli kelemba mama moko boya solo la bien. Mama Milo. Mobala na mbongo. Donc andima. Dans son 4e personne okota. Kuto alabaka okota mitumi bale moko. Donc là, j'ai jaloux dans le niveau de commentaire. Tant que tu Kelemba ya Mama Milo, tu te mani salanga. Nini. Kelemba ya Mama Milo na papa modeste. Na papa modeste. Na papa modeste. Donc a okota mitumi bale. Comment na Léa. Tu so ko moni o moni ngai. Vraiment. Zamba sungaka mo konsuto ke kuna bino mo bosola na ye. Oya za malili po ani yo mama no kasu mukabu. Ya lamba na congrès te. Bana leloti bayebi na bango makambo te. Ba azaka ka luzitu te mo isenga ka chamu ka isala ka pe bien. C'est peine makasi mama to. Papa umelisa mobali. Papa bona mbulo susu nane olinganga. Bani ngote. Ngapi na umelisa mwasi. Pas modeste ata yo moko. Mama to mama kama alikelinga. Na bia. Wana siko comme yo dokota ba ndenge mona okota na demi tout. Okuma net na 5 personnes. Na 5 personnes wana il faut siko koma na pourcentage na bon au-dessus de zwaka. C'est italien. Mama Kambo. Papa. Na bonzambe naza pasteur na yo. Mais na bongoto naza mwana na yo. Amen. Des fois na kosola na yo lokola pasteur. Et tant musupe na kosola na yo lokola mwana na mama na yo. Na mama na ye par rapport ya expérience ya vie obino bozana ngo. Oyo ngai tant que mosala nzambe et non na moni makambo ngo te na vivre ngo te. Mais je crois qu'avec le paix, autre vivre dans Mukili. Na m'intéressait bien dans les Kamboli Kelemba. Li Kelemba. Mais ça bien, papa. Ya on a zo Kelemba. Oui, na zo Kelemba. Ya, Li Kelemba, eza bien. Eza mabete. Esunga mutu, yoka avantage nango. Esunga batu. Ebele lo ba sombi me banda. Po asala ki Li Kelemba. Oui, on a Kozwa mbongo. Nazo kende mama. Kozwa mbongo peut-être di kuboye mutaza na impossibilité. Akoyokana. Bakoyokana baninga na musala. So itozwi ba salaire. To chaka boye to pesi mutu moko. Sima to pesi pe mutu mususu. Kaka bongo nde ba oyokana. Et sungi otango ozwi mbongo yango ya ebele mbala moko. Do se ifedi mbongo baninga. Basangisi ba pesi yo na moko ya yotomi ba. Oko sala likambo mbala moko. Vraiment. Avantage ali kelimba ya mwana. Osozo zela salaire na auto mbongo na yo moko ekozala pasi. Obombi ndambo likambo ye obimisi esili. Mais li kelimba oyebike soki na zui na mwa oyo ngam na kolia to mwa songolo ozui osali likambo. Ebele li kelimba sungi bango. Ebele bana ba témoignage c'est que eko sunga bango. Mais avantage nango ezala moko. Mais ba désavantage ali kelimba zaka ebele. C'est ça que les gens ne comprennent pas. Et à un moment donné, toza batei mama pona ko orienter bana nzambe. Avantage ali kelimba na pesi yango très bien. Ozwi mbongo sali likambo mbala moko. Eza un avantage moko, mais ba désavantage eza ebele. Ebele balia bambonga baninga bakwa kozongisa te créer ba problème sata na kota na kati. Malédiction sa cause, ils en effet. Mais Bible le avec cause
eza na effet donc likelemba eza nini todefisi yo bambongo na biso yo ozwi yo mpe ozongisela biso mpo bakabeli yo te e siko bible elobi yokanga bien tokodefa kasi tokodefisa te ce qui veut dire nzambe aboyi te todefa na mokanda na basamuel na mokanda na roi tomoni Élisée atindi mwasi ya fils de prophète ake odefa babido pa baninga kodefa eza lisumu te e wana lobi likelemba eza mabe te likelemba eza mabe te ya solo nde mutu biso odiaka mutu moko no sikolo koyo koti 5 personnes ozana na akolia ndenge biso tokiaka te yo kolia obakobakisela non eza ni so mutu alie tozwi 1,5%. Loko ozana na 5 personnes loko so bakisi sur 5 bakomi 10 ono komolia 3%. Na 10% komolia 3%, biso na papa modelo totikali na 7%. Voilà 3 pour 1%, 1,5% on a $500, 1% dans $50. So $75. C'est quoi ce qui au na comme si bango 10 et comme le voilà bandoli à $100 300 mais aux bouger pour toi ça 50 ça $150 ça $50 pas tout bleu mutu bandoli ça $50 bien on nous capable tout ça on a le quoi na kota na nga demi na nga na pesa ka lokola 250 boboti voilà bon donc kada ka 150 na pesa ka 100 il faut baxer ça, baxer sous 5 personnes. Il faut baxer sur beaucoup de 10. Merci beaucoup. Il faut on a lamba qui lobby le non ça na kama kimba. Na sana kama kimba na sombi ka libokele obasaka na osho yawa. Na sombi na leka. Makasa kulamba mikono so ezate mo to zaka yo mo on ngena beta site mama top na wako limbisa papa modeste. Ninga ngaki na sije moko boyenga bongo te yango mona to ngate batalikele baba kutanaka ko basola makambo eyaka olinga te nini olinga te ko loza yo moko ya za moko eza oxygène ngalinga bongo te zuwa te zuwa nini eza zuwa ya nini eza zuwa ya nini eza kaka zuwa bongo zuwa eza ya nini eza kaka zuwa okay kasi biso okay bongo tozali rendez-vous problème est en tout cas ngana ko benga lelo nazo benga ndenge bozokende ngana zo tia crédit na obenga jour ya ko pesa ngana ko benga bino tokutani kuna na pesa bino lelo mtalwanda mtifualia me batalwanda kotinda dollar komi pasi te rotia ba on agence ya problème ya kozwa ne kuna na kwanza mtolia mtaya ya Luanda otini na kite te Luanda mtolia Luanda problème pesa mama na ye na njili oya pesa mama na njili wana okay abito pesa mama na ye te totindela ye mbongo to cheka na agence bongo bozona kwanza kuna ya problème te po mikolo bango penza dollar eza mo passe mais tango yo olie okomi na incapacité ya kozongisa ya baninga ozongisi koyo na esclavagisme pa bible lobi oyo azodefa aza muumbu ya mutu azodefisa okoti na esclavagisme kolombongo wana ata lobi maloba te ata lobi nyonso wana ya mabe ya mutoki ya muninga oyo lia ekomemelo elakeli mabe ta musongo na mbongo wana eloko salelaki yango eloko wana suka nango ekoshite ekonveni aliboso yango wana soko ofuta te ya wana zongi no pa bandeko belvi ndenge belvi alobi baolinga babala na mbongo alikelemba sikoyo soki babali kozongisa soki bakoki te libala wana ekopambola mate na maloba bato o bakoloba na nzela ya misolo na bango biso tolia mbongo bato te telikelemba za mbongo bato eza loka toza biso misato tosangisi topesi yo donc komi na mbongo nyongo na biso na mama likelemba za na avantage musu te ezalaka mbongo na yo mo yango ozwa avantage ezaka nde ozwi mbangu ya wana bi avantage et en plus un bakobe convenant mususu soki mama likelemba wana aza mutema mabe to tata likelemba nde bamusu bazala akimi na mbongo banani ba perdre et na monde spirituel mutu azogere mbongo na yo bible epasi bozwi ya mutu eza epai trésor ya mutu eza epai motema nde ezala c'est-à-dire so tombe na bato mabe lokola mbongo no eza pa na bango ye mutu azogere tata lopango soki tata likelemba soki mama likelemba soki mwana likelemba soki yaya ya likelemba ye azogere mitema na bino mpo mbongo na bino eza na maboko na ye likambo nyonso yeye loba nini so na likelemba no sisa likambo wana donc c'est-à-dire motema na yo eza na boni soki aza na nzambe te aogere bino tala beconvenient
donc likelemba yango moni même na kati église comme passe bato ba commencer à likelemba partout tina ba église mutale likelemba zoko ozongisa te aucune église pas na kei ba otuna ngapa bato likelemba na lik yango moni na telema na église na bina église likelemba keba na likelemba so lingi o mona ngai pasteur mabe mais pour la gloire à Christ likelemba ko sala na église te parce que ça crée des problèmes na kati église. Voilà maman makambo na ndeko Belleville donc avantage ali kelemba ezala kaka aux zimbongo avant mais be convénient de ezala ke belemi koleka bamsu bana prison soke na prison na makala kuna okuta bato ali kelemba bazala aliazo ko zong sate kangisi tina ba conteneur à la police bazala tu fais ça bien. Ah biso maman na za maman mukolo ba vanti kuta osati ah maman mukolo se respectaka aza pe veuve bon va veuve bakufa ate ba mikolo bakufa ate mukolo ndo bakufa noki peut-être siko bosala mikanda to bosala likemba so maman likemba bakufi oyo lakisa ndeni ke ngai azana mbongo na ngaboy izana ba document bosinyaka basana ba document te na usko bobala na ndeni so sko mikufi li bobala te bat ba olia donc makambo ni ça maman moi j'ai un témoignage mutapesaka ngana olia mutasuka pona souffrir te batikala mibale likele mekufa bazong silpe mbongo te bongo likele mekufi yo bazong silende isala mabongo te pona Belleville normal isala mabongo te bobo kino retirer mbongo maman to retirer ni likele mbezali bato ba olia est-ce que makambo na pasteur alobe ko mina bato non kaka eza bato likele solo pasteur pisika conseil eza kaka toli na orienté kaka c'est à vous de faire les choix. Voilà. Il faut salir que les madame se permettent parce que on béni. Bon, en fait moi mon problème c'était pas vraiment ça, ils allaient que m'a na sungika na pensé. Mais il faut pas pour le mariage na papa. Il est bon déjà. Daddy. Problème en fait moi sous ces awana to pas mola libala parce que kota la mbali na yo na mona ye déjà. Ouais, li banda pe mola ibo. Oui. Ce kota la mbala ndi wana vivane kobo, ils a pas si Maman, au moins les malades. Nabi, pas mon déro. Maman, on a fait l'andouana. Attends, moutou. Attends, maman a été. Moutou, Ferland. Il a fait l'andouana. Ala moutou moko. Maman a dit, maman a dit qu'il est balé. Maman a dit. Maman Léa. Dire qui on est sur Makassi. Makassi. Et puis. Mais ils avaient pas poto sauf à la guerre apparemment. Évite, ils avaient pas poto. Ils avaient la nette. Na mabango eko ya kanene. Ba neige. Neige. Neige bezala. Neige bigolo bana malili pe kaka. OK. Ah maman. Mais moi na ngale ba okota mtimi bale. Mibale eh. Comme beaucoup na ko. Yo mo za wana expliquer ndenge sala maka. Maman Léa. Maman Léa. Maman Léa. Oui, maman Likelemba. Papa Likelemba hier. D'accord. Modeste. Mais pas ça au bien modéro. Le quoi tu as battu belé. Na lingato, ngaki teto centralisé. To bana mo Likemba biso lelo te. Ça fait au moins attends 8 ans. Pour Likelemba oh. Ça fait 8 ans. 8 ans. To za mikanda. Ndo moni biso Likemba biso. To banda moké, to banda na $50. $100, les autres communes à $500. Bato nyonso bazaki pa na biso mbongo o bazona Likelemba ba investisseur nango. Là to ba mama Turquie, ba mso bakendaka a Turquie wana na mbongo a Likelemba o. Pe bazo continuer nango et ça la ke mutachaka mbongo ne to tindeli abakisi sous marchandise. Ba maison ebele na ville. Ba maison ebele na ville ka bataliki. Mama na tonga na mbongo a Likelemba. Parce que Likelemba il faut nous ala dynamique. Donc oui voilà déjà que le 15 yango le 13 déjà bongisi mbongo na. Ce nga na yete papa mo de kwaye. Ce qui a yete ngai. Nous to ngato travailler pour na ni ya za mobile. Akokoza moto pa akeya landimbo. To linga kama kama to tila sona na ba téléphone on a tindé bino na nini beto linga ngote. Po koko kanga mala ngona nzele comme ko yo tinda ki e comité na ngaba na ye o signer. Po biso so pesi mbongo no signer penza. Ki na pesi mbongo na. Toza mo ebele papa to. To devisa na peso ki mutazu mo retard. Expliquez nyoso. Okoza na mo retard mais koko so ezali. Biso to teli. Oko ici. Serviette. Donc on dit ko sunga yo voilà.
oyoki banzembo nzambe mingi ezala basystème arumbe yesu yo Bona rumba mwe babina rumba te. yesu Na bunzabi ba robina rumba. yesu masiya mokonzi nanga. Oui, entrez. Entrez. Bonjour. Oui. Bonjour, vous êtes là? Oui. Bisous maman Kenya. Yonga yoyo. Yengi aza écrivain. Yeka mama yako fanda. Le canapé. Oui, le mama. OK. C'était pas bien. Kashina sola kina onge makina sola na Lisa. Te ya kuyande na. Ai bayaka. Mama bole kala bino. Ai bayaka alanda ntina ndako. Voilà. Vous prenez place. Merci. Ok, vous prenez quoi? Ah non, rien, merci beaucoup. Oh, vous méritez? Non, Ok. tout ça, un peu de passage. Oh, d'accord. Maman. Maman Loso. Maman Loso. Babi telenga lisolo na otro. Mobali nanga. Omar. Merci beaucoup. Asante. Vraiment. Nasepeli komona bino. Biso mpe tosepeli komona yo nayibikisa liboso maison bakasuka te Vraiment. tuye wana oyo eza kaye ya likene nasolaki na Gabriel, nasolaki na Lisa, na on va contacter yo. Ce qui vraiment place ezali permettre biso to ko. Poza vraiment na besoin na parce que mobali na ngai, parce que mobali na ngai ezali tout ça bon, voilà. En quelque sorte. C'est bon. Et le ban na opé ya po aider biso kana okoma. Na lo banini. Te, bon ya monya linga lo belo moi c'est réservé parce que biso tout pas na idée kasi te ndaomi. Nzaka presse mukulu nzala yo zulu bana bakwana. Bakasi. Ndakulu idée. Na mwana no mama. Kako na ngayo. OK, kako no. Comment là non bébé? Naomi. Oh, chanter. Merci. Tu es jolie hein. Merci. Gardez tes noms au chocolati. Alinga pa olanga na ibisi te. Te chocolati. Na biveki. Nde na yipo tango balobi nduzuko dali kelemba. Na lobi ngamu kufona kitana tere. Kitana tere tu yiba parce que ngana lingaka mundu tanga zuko dali kelemba. Ponga na linga teso na ukoti di kelemba na ngai uzwa mbongo u dépenser en pam. Ngani nga mundu zuko dali kelemba upesi nga poser na. Merci beaucoup. Vous êtes bien organisé. C'est quoi tu es là pour mutu ta ko ya mutu ndabo. Ce qui n'est pas mutazo lia lelo. Yo zui mo arrêta biso tchelio ya zui yo yo kozongisa. Ndeto sala. Donc ya ba ya ce qui maman ngai loko na koti na nga demi tu na ina nga kota suka. Na nga vraiment pressé té. Ba kota suka comme ça on allait mais landani na lié tout na ina dans les 15 et landana penza. Yo mutasuka tukucho pe na suka makaste. Tout avancé. Tout à 5 personnes à Simalaï. Pour maman, il y a un insiki, alors qu'il y a la souka. Pour aller la souka, bandeli sous lui qui est là. Il y a donc aujourd'hui le 15 des 30 au bandit sous ta liboso na donc il y a ta 6 minutes 3 minutes 4 minutes c'était une question au Sanaka mobile na mito sala oui mobile ko sala mo pas sala et na ce numéro te na mobile na za na mbongo biso za muziki te que il faut yeba na botala na kate biso to akakozwa mbongo ata yo yebi baninga no alikelemba te mama yebi biso mama likelemba mama to ana batu musu ba ko na kazangulu na kenda ti kazangulu kozwa oh mutasoma ba plateforme na ya zoto ateka ba ndembi ne akoma ko fournir ba supermarché ba ndembi ba matungulu likola mo likelembo esali batu mama papa yebi Maman, c'est un numéro. Papa, c'est un numéro, non, on a tout d'amboka. Papa, foyer, papa. Pour ma tante, ça. Et puis, on a fait la boya pour faire so papa, éviter au Monique. C'est un numéro, non. Ok. So, on peut faire projet. Biso, le projet, on peut faire ça, maman. Kabou, bon, bon, vous dites que c'est non.
te na sens wana te kelemba biso ne toza mutana ba projet na biso na mbali nanga mbongo na biso ali kelemba ezali toza na besa to balana monde to fandi boye ngana ya ofanda apa mbali na balanga te na bala il faut honorer ngai tena kota ipo na zoe zemi na ko bota mzamba mona kufaki et puis voilà siko mobali na azana besoin to balana même ko kezate siko na s'intéresser na likelemba to na ko baninga ba otsa ba obenga na po alia ke sala nga bien ndi na solliciter mobali na ngabi non pourquoi pas to kota likelemba non si je comprends bien beaucoup likelemba pour na libala non projet na bino likelemba pour le mariage non bébé c'est ça non oui c'est ça ouais pour le mariage yo bango projet ezali kelemba pour le mariage bon pas besoin de difficulté ya kuba d'ailleurs on communique pour le mariage non ça question difficulté ba na te non maman a évidemment c'est moyen hein et ça juste que tu as besoin bon il va na place mo peut-être ce biso moto bito bomba to kipe ko lier excuse moi mais ce que ça pas ya mutu to ebiki kuna to récupérer maman belle vie hein maman belle vie papa Omar Kabongo belle vie Kandi. Comment couple au mari? Couple au mari. Bon, couple au mari tout parce que tu as des mitou. Ngana papa tu as des mitou. Ah, donc comment j'aime pas le vrai projet de mais au 5 c'est la biso de ça ton lit on peut si biso na liboso to lit après musu to lit après. Ngai na Babylone ndam. Ngai lo kwa mabe ulu batte. Bona tu na maîtrise. Au couple au mari na famille déjà. Kanazuba ya bien déjà maîtrise. Non, na lobindo zoganga pa bato. Bunga na koni ngai nena zabu iloko na linga kaka projet kaka pardon projet kaka quoi vous projet pour le mariage wana isiri donc beaucoup brusque biso que toi on a besoin bon le quoi tu dis que projet na bino za mariage to bimisi la bino mbongo po to ebi que za moi urgence. Ok, d'accord. Par rapport à Batumtu, à Tianeli, qui n'est pas bomba mbongo kaka. Neti maman na sepe qu'on a tali kemba na bino parce que on nous est honnête. Et puis to prie à rapport à Batu. Dès que tu as maman malembete. Dès que tu as projet na bino. Oza maman mukolo. Ngai so. Oza maman mukolo. Maman kelemba mususu ebota ba problème. O ka yo tsaki. Ngai moni oyo exemple na par exemple pardon. Ngai moni so kumle ba ka mbo. Maman na ide. Maman na nyolbi. Nga mama lo. 09 na zolo ba papa yebi wana. 93. Ngabana na mbongo. 60 na boya bola na mbongo ko tokutani na papa. Moni papa modero. Papa modero. Abenga pas modeste. Modeste. Pour ce qui papa yebi te. ezalaka pe problème te mais tolingaka nde siko toyeba dan nini papa azalaka te naosala boye nalingi mpenza te bokotisa papa na kati donc nalingi makambo na ngai na bino ezalaka yanga na bino donc bolongo na papa na kati ya makambo donc ngai naotraite na bino eza mobali ozala raison mama lea makambo nyonso mosasala ezaka atika mobali ayeba nyonso akoza ayebi na ye mais okomi koye lelo elobi yango nalingi mpenza bokotisa na makambo mwasi mpe asala makambo su ye moko biso na likemba na biso signé saka muto alobaki bobengi nga te na ye nga moko oui wakambi comme ebele ah oui kasi na ye nga aza responsable aza mamadi biso aza na bamineur te na likelemba non moni otosolola toutefois makambo dans eza condition te eza normal mama moni yango mabe so omoni mabe namoni mabe te papa modeste mama lea nga lingaka na nga te bato balikelemba bayebana mpona nini ekoma oyo ya camarade na ngai aolia lelo na tie na ngai ye te comme loka mozika comme oyo otalo na ndako nanga na tuna ndenge nayoka mama kelemba nde ezalaka wana soki so neti moto alie bidi neti yo na papa modeste boza papa likelemba na mama likelemba na papa likelemba bino siko nde bokataka mpe na bosani ezaka mutu moko soki neti olie biso oza na droit mutu moko nde totyaka ba $500 tozwi siko 500 sans a totyaka ezaka lokwa 31 jours bango bakonta koka lokwa 31 jours bango balongolaka 1 jour donc yo so otie $500 na wana mois biso moto bato baliaka mosusu ale le 15 mosusu ale le 30 mosusu ale le 15 40 na 500 eza neti totyaka 250 par semaine mais par mois ce que tu as à 5 ça te voit au kabola on peut te faire à 2 fois tu dois maman 5 ça te fait c'est moto 2 fois mama chino kitoko moi carton moko ezate pesanga na kina bakisa te na kina ngoyo non ya non papa modeste merci beaucoup mama nani
Masi toko alandi yo. Muna munene. Maman laksa mwana. Peza ka bon, maman so ça pas. Il faut donner le connaît que bon maman so mi suma kasi tembe la quotidien. Heureusement, abotama na mi maman. À cause ma passe mi jeep moko boy. Les autres transport et vendre pas. Oza na bongo. Mobala kota kacho abimi chu, abimi chu. Maman Loso. Na tika yipo na yipo maman qui maison maman basi. Yango na tika bosso na madame. Mais ngai na koka ba aventure de maman. Je suis déjà dans zobi misa. Tu as doublé au moins $500 pour tout ça la projet oyoyo. Oza maman mukolo tu que yoko ça aventure. Mais bateau bazana katali kelemba bazala série. Base à la série pour que comme tu tension de tout bandarolia et banda explication on a tout yo kana. Papa bona nous quand tu sais que bisonde tonto ya to sala to landa likona bango. Awa bato ba pesa ke moi na ngai moi c'est toujours ba. Bato ba kota dike mana rubi nyawa na bandi la vocari. Ngai nene za busoki mutu aza série te okukota ti. C'est ça, non? Ce qui peut me poser, c'est que na seulement que na tindi bato na oui, bandeni qui bato ba sérieux, c'est ça le problème. Na yiba kasi bato ya kalipesilité. Et puis c'est ce qu'on peut bien dire, c'est comment qui bato mso no balete ba za pénaliser. Tu t'appelles ça tout le monde la casse, tout le monde mutu. Tout le monde ka une fois, deux fois compliqué tout le monde. C'est l'enlèvement. Il kenda ka bieti suka. Bon, on a zo bondela pona on a bondela. Compliqué, c'est ça ma pression tous aura blom qui m'inquiète. Te kenda bien papa, kenda bien. Kenda bien kabiso bo sala. Na sambela pona ngo kenda bien penda ti suka ye mo mukuru nde a même ngai na ya na saka prière chaque jour to. Mukuru ona. Que yende ko li kelemba. Yende mama li kelemba. OK. Ah OK. Maman de biso tondimi parce que na mono za maman mokolo oza responsable. Na sérieux. Parce que ça bana musu ba jeune finga linga makemba ba jeune fille pour éviter des problèmes. Parce que ba jeune fille bazana mo le croise trop. Et bien d'accord ba problème ba rancune. Ça j'aime pas. Ah nous ba jeune fille on a la ça jeune fille. Maman pour c'est bien. Maman donc c'est que papa jawana aunde maman. C'est que donc là nani lisa lo baki demi tout déjà retour bima donc tous obligés au tirer là-bas. Donc Genre c'est bon. Quoi? Oui, c'est la tout c'est bon. Merci beaucoup. On est là mon toi côté na dike mabu. Aza mabu petit. Bon on a une samila te bonne. La samila. Yo bando tiki. Papa nous a dit Kendaki. Ah, qui tient ça caraboye. Pour comme il passe, il passe. Voilà la liste de ma personne. Surtout. Je vois. Le directeur a signé déjà. Bon, il tient qu'à le plus vite possible parce qu'il y a des lobby. Ozoke lobby. Oui. Il n'y a pas de problème, mon frère. Vous savez. Ils ont frais de fonctionnement. Oui, Namoni, comment va signifier voilà. Ok, moi je vais vous remettre l'argent et puis je vais poser ma signature. C'est ça. Ok, il n'y a pas de problème. Comment? Non, mais ça. Ok, lobby, Alain. Mais donne-moi, je vais partir, il faut que se préparer, mon frère. Toko sur la mouquette. Allez-y. Mon frère, Alain. Na kanti sur match de bétail dernièrement, d'abord abonné à Bellevue TV. Mais tu connais Bango. Ouais, tu check Bango au début. Vous savez, non, c'est très bien comme ça. Parce que, vous savez, la banque, comment moi, négligence belée, liquidité, ça a sous. Pensate. Bon, ça, on a 100 000 dans la banque. Pour nous, c'est la binouette à $20 000. Et comme il problème, on a besoin de 5 000 nan. Bon, les cas après 5 jours, on a besoin de 5 000. Mais comme ça, on a besoin de bongo. On fait sortir directement dans le dakou. Ok, ça va, je vous remets l'argent. Juste dans ça, là, mon papier. D'accord, pas de problème. Comme ça, je vais signer. D'accord.
Ma Bible dit, tu es le chemin, tu es la vie, tu es la vérité. Nanyo alanda yo abunga nzela azali te. Yango ngai